Boye toke na lombango penza tozonga epai ya mbuta na biso sita ntsoni zeno. Mbuta landanga malamu biso bana ya Congo tozwi décision ya kozala bumoko pe tozaka na biso bumoko kasi bantantu na binati nkutu bango mtu basalaka ke biso tozala ya kokabwana. Sikoyo kati na biso mbutalanda mutuna pa ya kofanda toko sepela olimbolela biso kati na biso tango biso toko sangana toko sangana mingi batu bazali ko benga biso radio ba separatisme pato bazali ba separatisme bazo ko kabula batu bayepo bakabula mutasita yepo kabula batu alobelaka makamba ba Congo biso toza ba separatisme ne mwanda nsemi ye mutazo luka a séparer batu sito balana sito botana yango biso tolingi toyeba eske biso ba Congo tozalaka ba separatisme to ezane ekolo mususu bakoselaka biso makambu me bango moko bakolo likambu wana babombama yango lelo yo tolingi panzela biso mpoke soki ya solo tozalaka ba separatisme tokofanda toyeba mabenini tozo sala ne bekolo batu yango ke biso tozo zwa pouvoir te tozara na ba premier ministre bazaka te bu konjunio surtout elekaka tango mususu ba monaka biso tozali ba separatisme mais soki ezaka batu mususu biso tolingi toyeba batongo banani ekolo ngo nini oyo bakoselaka biso makambo oyo babebisaka biso dossier oyo babimisaka biso batu mabe oyo bazo sakanela biso oyo bakweyisaka biso lelo tokoti na mama likambo oyo vema mbuta opanzela biso eske tango tozwaka pouvoir fumukasa vubu biso tomoni ke asangisaka mabota nyonso ti bakombo ya babolikango eza ya biso te ya bakongo te fo ezala ya quelque part na kati ya ekolo ya Congo mais bazwaki pouvoir nini esengaki batu bakoma susu kobunda bino batu bozwi indépendance mema biso toyeba lelo poelele eske biso mutu zaka ba separatisme to batelaka biso ngo kotela to posiko tokomi kosangana posiko batu tuto keye mika myambwa moko ko ya kobenda poil o esengeli egumbama to etelema babende yango to sengi to lingite babenda biso poil soki biso moko to mibenda kango to binati nkutu lelo panza mpoke to yeba poelele muta lelo tozoko panza mpoke poto to yeba poelele soki erreur ezaka pa na biso ba Congo matondo to peso maloba muta na biso sita ntsoni zeno bana bazali boso na yo aussi oboti deje bele bazo continue kobota lesa bango pesa bango kopesa bango milikite pesa bango vema kuanga soko moni eleki eza pete pesa bango atantolola na poko lelo balia matondo mingi nakanisi ngana lobaka pena bandaki premier interview na zalaki nango na lobaki na bango na bandako tia bagante parce que soni na respect otoza kopesa toki de ha na bankaka explication ya zingi na sala mudingala ngino zo sadela pour que bantu ba wonso na bakutulanda parce que bato oyo bazolobake biso toza ba séparatiste baza makana mankaka donc en fait ku bavutu de lamo mundinga yo iba bakisanga iba wanga et j'ai toujours dit passer na ngai na kwa sime yango parce que passer na ngai eza ba circonstance salaki ke o lekela na nzela wana parce que soko lekela ki pe na nzela wana te okoki ko salisa baninga te okoki ko pesa bango pe conseil te
me ngai nazokopesa conseil na o na yebi na o na sala na o so basambisi ngai, je les maîtrise. C'est comme na lobaka, chacun est docteur de ce qu'il maîtrise. Mubutu yan vo son métier kwankatu. Chacun est docteur de ce qu'il maîtrise. Mutu na mutu azali na maîtrise na ye na musala oya maîtrisaka. Kula olobi na ngai na lesa bino biloko kolia lelo bokolia ngo. Biso ba Congo. Tozalaka ba séparatiste te. Tozalaka nango te. Be tukabula ngako me bawu kabakutuzola ngako. Eketingia mambo bakutubaka nga bawu kwa ubazebi. Likamunini oyo penza ya mabe mbuta muntu mwana nsemi asala kabango asale la kayiba rapport po kabila aboma bango aboma ye likamunini Walo baka bazonga epai na bango mukuyizange na kuzungisa na kuloba na kukabula mwanzi na kukabula lidioko na lugula mwanzi po batu bazoko loba mingi bazoko benga ngai zala polele parce que yo sa responsable pour que biso bakatange to souffrir. Oh, ngara zala responsable pour biso bakatange bozo mona passe. Donc bango balinga ki bazwa indépendance batika biso ba Congo. Te na lobaka na bino ke soki Kabila akopesa bino indépendance apesa pe biso ba Congo. Na ferme d'abord parenthèse, nazo ya pourquoi lelo yosita a commis un intégriste au séparatiste. Non, moi nansemi azalaka séparatiste te. Parce que biso ba Congo soko tozalaki ndenge bango bazoko kanisa ne biso batu tozwa ki indépendance avant, bango basinga ki après 30 ans. Biso ba Congo tozoloba ki tozwa oya biso. Mais comme tozalaki na leader nationaliste buta muntu kasa vubu ya niveau katulendi baka kimkwanza ko tokoki kozwa indépendance te totika baninga bazala toujours na ko non kimkwanza tuzole le boabu tusiri total même makamwa fédéralisme wana otozolobela basala ba réunion na ba 58 na 59 na kisantu ba mususu kutu bazala ki déjà un état ya katanga président na bango ezaki Tshombe nana yebi yangote batu nyonso bayebi bakalonzo molopwe empereur kalonzo molopwe zazelo kumbanzi langa kwe kruwe molopwe o banzembo oyo bazako yemela Mobutu mais ezaki banzembo ya empereur eza banzembo moko inspiré biso toza ba séparatiste ndenge nini wana nsema za séparatiste ndenge nini ya niveau alobaki Royaume de Timansi elingo koloba nini Royaume ya Bakongo Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Congo Angola, Congo na Gabon Royaume ya Timansi et comment donc moi nansi maza danger parce que azoko wela bande kone ba Congo bango de batu basala ka ba rapport da bango po baboma mwana nsemi bango et je dis ce que je maîtrise. Nazoko placé pe yango très bien. Batu ba yebi ke tango to keneki na AFDL. J'assume mes responsabilités et j'assume mon passé. Na lobaka liboso awa bo linganga na mabe na ngai na passé na ngai so bolingi ko linganga so pe bolobi no mutu wana biso toza clair na yete. Et pour moi l'essentiel est que souffrance ou ngana moni, expérience ou ngana moni, bino bo profiter dango. Biso ba Congo balingaka biso te. Biso. Balingaka biso te. Balingaka bido te. Bango balingaka ku diviser biso pour que bango ba continuer ko régner babaka ntoto eto beto utaloma. Non beto ntoto utaloma ba umbongo bavwidi mfuno bazwipe mbongo ebele bakende kotonga pa na bango eza pe mabete soko oke kotonga pa na yo eza mbongo ozwi oke kotonga pa na yo eske eza mabe eza mabete po biso tosalaka bango nini tosalaka bango eloko te mais eloko nini balingelaka bakongo te bango balobaka ngo te basala ba rapport na ba rapport baboba mwana nsemi c'est un dangereux
soko ti Congo kuna na koti Congo kuna na ndako na yo eza danger c'est oyo nga na loba ce n'est même pas que ono ndenge bino bozoko kanisa ndenge bino bokanisaka bozalaka kaka inspiré mais ngai ce n'est pas que nazo loba po baloba nanga te non mukolo mususu mokonzi moko ayebisi ngai ke na reine ya Kabila oyo Joseph Kabila bino bakongo bokoki ko espérer eloko moko te bazaka kosala ba mise en place ya ba PDG mutu ango pe alobaka na nga makambo wana tozaki kovana na ye awo mutu wana pe ayebisa nga makambo wana tango biso tokendeki na AFDL alobaki na nga bino boyena batusi na mboka wana ye totika ye awa azoko reprocher ngai nga na utaki na nani na France ya utaki je crois na Angleterre to kutani na la gare du Midi alobina nga biso nyoto tozaba bantu bukoki kusala confiance na banilotique te nazotala yenga mais oh mais pourquoi tu me dis ça oh non mais parce que mutu na bino musée le roi de Kabila ngeni na keneko yoka na ba Rwandais ba aider bino bolungula Mobutu ti sikoyo batusi batondi kuna bon ngana ebisi mais de toute manière tant basinaki nani nani wana ndenge balobaka ba contrat wana na nani po ba aider biso moi je n'étais pas là moi biso problème na biso ezalaki kaka Mobutu akende et c'est le même type là oyo alobaki na nga makambo wana babengi ye na mokonzi moko kuna na mboka tango mokonzi yango azalaki mokonzi ya parlement kuna abengi ye po bango na bango bazana bango avandaki pembeni nazaki kovana parce que ngai tango nakendaka naza kovana pas PDG ya Vodacom wana parce que si aujourd'hui on peut parler de Vodacom si tu es là dedans eza problème soki ya nini te me baoyo bayebi so boke na site ya Vodacom bokutala kuna rapport nga na sala eza kuna memo parce que un jour l'histoire omoni makambo mboka okokanisa ke babosana me bakokende kobimisela yo mukolo mususu toke na nani na Allemagne awa bakeko bimisila tata na biso akufi interview asala tango azalaka ministre de l'intérieur toke na nani na liye kolobela wana te na ke po na meka kopesa eyano oyo ba o bazola na ngai na ba oyo bazoko lobake bino ba Congo bien mwana nsemi aza séparatiste mais oui mwana nsemi aza séparatiste te mais biso oyo nde to vivre sutunga sita ngai comme yani kakemi vo mono nkosi anke ndongena je vais le pousser pour que akoma penza séparatiste soka zala kadangote le même type qui me dit bino ba Congo bokufa nanu te ti Kabila akosisa ko renier bukozwa eloko te ata abala mwana na bino. D'ailleurs nous avons tout fait pour que même ata na famille na ye ba poussa na pemene na ye te parce que tata na akufa nazo tala ye tokutana kine na memeli na nani na intercontinental nazo tala ye tinga me oh mais tango ba bengi yo awa oya kusala osala ki 8 mois toza kulia no melati esika moko na ndako PDG ya Vodacom mikolo nyoso za kuya po ba tiaki na hotel moko ya oya zalaka Nyembo voilà oya zaka gouverneur ya banque batiaki kuna na ndeko na ye azaka na nani na parlement batiaki kuna na ntanda après ba yeko nommer conseiller na présidence kuna alobi na ngai bino ba Congo bokufa nanu te bakoki ko nommer bino te ah bon problème ezanango na ebisi problème ezanango donc bino bosiko bolingi biso tobana tango biso tozwa na ebisi kaka metango tozwa ki indépendance masasi oye beta baka na matadi kuna bato bakufaki bakufelaki mboko oyo bakufelaki pona indépendance tango bitumba ezalaki awa na kati ya Kisasa bato mikuse wana tango babimaki pona babindele babelge bakende est-ce que bakende ko binmila pa na bino kuna donc yo kanasi tango bato bakufaki awa bato bakufate donc ekomi biso ba Congo lukula babomi biso te donc bino bokoko pesa biso pouvoir te bokoko nommer biso te kama problème ezate ezana ngoka tour Franco ayema Nzembo
mukili tour na tour mais les jours oh d'ailleurs bino bokoki ko sala nini boza pe muke ngana yebusa na pesa ki réponse que ba juif bazalaka muke mais ba arabe bakokaka bangote un jour où biso ba Congo toko lamuka bokoki ko sala oyo bokoki ko sala et ben toko zongela oyo bakoko na biso balobaki après 10 ans sokuto yokanite to kabwana mkanda wana bikebi mutakoma yango sokuto yokanite to kabwana na biso parce que ce que tu me dis là ce n'est pas sérieux comme to yebadaki daye to sekadi na biso tout ça après et kaka ndenge wana il faut boye bakango ke bino bakongo ba erreur biso to sali ba yaya na bino oyo ba vie na bino oyo bino bozoko ya bana bo sala yango te ata bazo sekisa bino lukuta balinga ka biso te parce que on ngana zo loba on ngana vivre ngai nazalaki ko sala médiation ya église kimbangiste na bana wana bakabwana na mupoto na centre d'accueil ba yebi pona leka plusieurs fois na ba télévision pona ma médiation wana mais bana wana batu bakabuli bango eza baswahili bayebisi ngai nyonso kosala okokoka te parce que bino bakongo soko boyokani église wana kimbangise soko eyokani bozali boke bokoya kolungula biso na pouvoir fo bokabwana kaka ndenge wana mais tosala bino nini balobi bakongo so bayokani bazaka dangereux donc il faut kaka parce que force ya bakongo ezaka na église kimbangise wana na mwana nsemi bon donc yango wana tokosala tout église wana bakoyokana te mwana nsemi na bato pe ya église ki bakoyokana te parce que ata bato wana mibale bayokani soki mwana nsemi ou bien tozana mwana nsemi ba wana tolingi bango te ou bien bino nyonso tozana pe na bino te bokoyokana pe te donc tokoko linga jamais église ki mbangisi ezala ini et puis moi n'enseigne bako yoka na pété na papa Simon. Ce n'est pas où on a joué bisayoke, non, on me le dit comme ça. Et ben maintenant si on a yé na oyo bo bazola na ngai balanda. Joseph Kabila azana no na place wana. Ngana zoko sala médiation église ki magise bayokana. Or yepe alinga ki bayokana. Parce à contacta ki bato oyo o bayebi ya makambo wana bayebi na cadre musala ya mbingai azo tosisi ko sola makambo ya médiation wana esili na suka alobi na ngai na lina tuno mutu na moko ayebisi ngai ba pesi ngai rapport na bande kunanga awa bino ba Congo bolinga ka baswahili. J'ai commencé à transpirer akamati rapport a pesi ngai na tangiti abime Fumo Kimbangu. Bon, si c'est mon dernier jour aujourd'hui, naloba o eza na katia o euta na bino o na sentimate na yebisi ye excellence, vous avez raison, mais ngai naza parmi batu numéro 1 na linga ka baswahili te. Nkai luko nzame mulanda wena tozolanda mbuta tozolanda na yebisi yo Joseph Kabila kamati kiti na ya pusi na mesa akamati agenda alibina nga pourquoi ngana yebisi biso tozana culture ya koboma batu te ya ko empoisonner batu te mbasu est comme institutionnalisé après baboma ki tata na yo siko balinge tata na yo akufi batu bakufa kite mais soki babomi yo na ndenge yo ozali organiser oyebi bato boni bakokufa na mbuko oyo alors so bolingi si c'est ça comme biso balobi ke biso to linga binote alors bo déplacer capitale et que na mujima de toute manière centre ya nani ya RDC za na mujima boke na ngokuna parce que moi je ne sais pas eloko nini ba Congo basala ba Swahili oyo bakoko sala rapport ya ndenge wana ke ba Congo balinga ka bangote. Vous avez mabele na biso, toboya kate bokote na mabele na biso, bosoma yango, basoma en excellence, mais c'est grave. Parce que j'ai commencé un peu, donc, nzamba pesa ya kitinga motema, donc, nazo, donc, onde nazo yebisaye, donc, calmement, lobi, en tout cas, même ngai na linga kabangote, parce que musana bango, koboma bakonzi. Biso na kutimi na biso,
ya bakongo mokonzi azala mwana moke azala munene azala mulayi azala mukuse asa mokonzi mais siko yo balinga babuma yo na baswahili babomaki tata no na baswahili na baswahili est-ce que mokongo mokazaki na kati alobe lokote bon siko balingo baboma yo est-ce que vraiment mokongo aza na kati mais pourquoi so balingo boma yo comme c'est basengi yo indépendance oui parce que nalobaki ke conflit ya bakatage na Joseph c'est ça bon bango bakanisaki ke Joseph akopesa bango indépendance ni bayebaki pete ke biso pe tozana beso yango biso pe tolobi biso opesi bango biso pe pesa biso mais biso problème na biso fédéralisme na mais so bango basengi indépendance pesa pe biso indépendance po bango baza déjà préparé donc batu wana o bazo loba que biso toza ba séparatiste mais biso tofundaka batu te ngai soki nazalaki na esprit ndenge bango baza nango ya kofunda batu nakoko zala na kimbanseke te panga na vandaka nakoko zala kuna te biso toza ba tribaliste te mwana nsima azalaka tribaliste te batu nyonso akendaka kuna ba conseil o nyonso apesaka est-ce que apesaka konka na bakongo ke non nazopesa kaka tolingi te bakangi chambre après apesi kaka na bakongo mais eloko nini oyo biso tosala bango oyo ezali ke non ba entretenir ba division na église kimbangiste ba entretenir division na mwana nsemi na nani na église kimbangiste te bayokana te ce sont eux bango ngana zoko loba mukolo mususu na sepelaki parce que son âme se repose en paix mutamankenda mokonzi moko azalaki na gouvernement ya mbati azaki ministre de l'intérieur aye kotala ye autaki na présidence bautaki na ye après il fera ya pona problème moko abandi yango koloba na ye alobi en tout cas biso bakongo pa nyonso tozokende fo tosalaka très attention na baswahili parce que balingaka biso te tala makambo moto oyo ayebisi ngai asisi koloba ti mutamankenda alobi na ye c'est vrai parce que mutasita si ayebisanga makambo wana mais balingaka biso te musala na bango ko créer bato ba problème ngana yebi te soki ngana yebi na ngate soki biso bakongo tosala bango nini bakende kozala na haine ya ndenge wana na bato bango balingi kaka bango bato mususu te est-ce que parce que bapesaka conseil na Joseph Kabila pesa bango indépendance te ou comment je n'ai jamais compris ça mukolo mususu mutu moko ayebisi ngame mais yo okufina note ngame nasali ni na en tout cas yo na mwana nsemi lokola bozana no kaka envie nzambe azamwa makasi mais na tuni mais biso to salbino ni alors mais parce que bino na mwana nsemi bokoki koyoka na te ngame mais biso to zana na eloko te d'abord azar ndeko après ayo toyoka na te pona makamunini est-ce que vraiment biso tokoki kozala ba ennemi po biso to zaka ba ennemi te ah non parce que bino po biso to lini to régner nenge Mobutu a régné quand même 40 ans na pouvoir ah bon comme bino bolinga ki te biso to zo indépendance en tout cas faut to régner 40 ans bino bobanda kozala kaka isika bozali ndenge wana ezali te ke ongana zoko loba et je pèse bien mes mots donc batu wana balingaka biso te so babengi yo yebisa bango te bolingaka biso te mutasita nsoni zeno alobi bosalaka rapport pa ya Joseph Kabila kabange asala attention na bakongo parce que bakongo bazalaka hypocrite bakongo balobaka vérité te balobaka vérité te bayebisa bango ngai onga nazoloba na yo na époque ya musée Laurent Désiré Kabila o bato bazoko kanisa pona nini ngai panga na wuti na pemene nga na wuti parce que kuna ezalaki pe fédéralisme omoni ezalaki fédéralisme mais tango ekomi basala boye te malamu nazonga na ndako na ngai parce que oyo ezanda kuna ngai donc bakongo il faut boye bakango ke bato mususu na lobi te ke bato nyonso
te mais batu mususu baswahili o basala lettre epai ya Kabila rapport ke biso bakongo asala très attention na biso bakongo po tozalaka bahypocrite tozalaka na vérité te asala attention akolabore na biso mpe biso bakongo tokoki kozala quelque part te piye akolunga na pouvoir nga nayebisaki mutu wana nga metala ngai ko apesanga musala te na kozala kovivre de toute manière musala o balinga bapesa ngai nde naboyaki nga moko nde mutu naboya ce n'est pas que o baproposanga na musala te non avant Mouzé akufa baproposaka nga nazala gouverneur la ville de Kinshasa mutu aliboso ayaki koyebisanga makambo wana ezaki général munene akutinga papa muleka alobi toti réunion soutenir candidature na yo mutu a proposé yo za Bugera a proposé ngeza Bugera yipsinga talobi non vraiment ndima kaka parce que vraiment tozana besoin tango mbemba zo lungwa yo nde ko remplacer yi mais na boyaki pour nini na boyaki parce que mutu moko na Matadi aye alobi yo tokuti kosala réunion voilà composition ya cabinet. Ah bon? Composition à cabinet. Donc moi, je suis incapable de pouvoir composer mon cabinet à moi. Donc ça c'est jouer avec moi. Après bateau botelinga on a eu yo na yebi yo parce que ba charge ki mutu moko oyo bon tokutanga bakoma batute aye nango mais ngana zolo ba boko ki ko vérifier yango. Moni boko ko vérifier boko tu na wa yebi docteur bakima tu na ye. Parce que tant on a kombo wana mutayaki na lettre wana na bengi alabi non ko kamata alibi na ngamuta sita ko kamata ye de toute manière na kundima na ngape makambo wana ti ani mayangote. Après Mouza yeko kufa ils ont relancé ce dossier mais mutu oyo akende ko luba non so bo civil sita bo pesi ngona mwana nsemi na IDPS boka ko contrôler yangote et ça toujours bango. Ye moko pa ye ko yebisa nga ite yo ko za ville te parce que soko zu ville combien il de pèse bien mon ancien mais donc batuwana balinga kabiso te pe balingite mutu azala pemeni na ndeko na bango yangwana mandane sili bakene na ye soko ba okene na ye bakene na bango comme bango pe balinga ka indépendance bon biso pourquoi bango balinga ka ngo basala ba memo tout ça toujours Mwanansemi asala bango nini pasali la kaye ba rapport po babomaye pourquoi ponani asala bango nini donc yango wana je pense que lukula botelemi boye biso pe ngai Joseph Sitanso dizaine na kuzonga jamais na sima na yebi bango ba yebi ngai na yebi bango ba yebi ngai tokozonga sima pour soko tozongi sima mtoto mia o tono tuka vo vakaza nguluti kuna fleuve kuna nani miaba mana sumba miaba mana teka miaba mana baka après ils vont commencer à empoisonner comme ils sont des spécialistes à empoisonner des gens ba chef coutumier nyonso babana ko empoisonner bango babana ko teka mabele tokuzanga ko tika mabele papaya bakoko na baleki na bisote or beto ntoto to aloma kataloma mbongo kon toto. C'est comme ça j'ai dit plus rien ne sera comme avant, c'est fini. Binobo telema soko boto botelemi lukula biso siko to zanko sia mbakala na sankendo bakwela ne on va plus reculer, c'est fini, il faut to kene tina suka ba oyo basoko kanisa ke batuana balinga bango. C'est comme on a dit ça que Moutoumoko, tu sais, dans la vie, il ne faut jamais être traître. Souka ya traître. Et c'est la kaliwa. Ngana kanisi, batika kotumbo la biso, batika kolobake mwanansemi, azalaka séparatiste. Bangonde bato bazaba séparatiste. Po biso, ngai o nazoloba na kufina nute na bato o ngana eda. Bazali oh na participer que non bosala makambo wana te bazali
o te botika ba soki za ya solo o benga na bovanda esika moko bango balingaka eloko wana te batu wana batu nyonso bazaka kamabe batu nyonso bazaka kamabe balingaki meme ko retirer personnalité juridique ya église kimbangiste po église wana ba supprimer yango et fonctionner les sous-soutés batu wana ba monike ba diviser bango. Mais kuna bazo continuer ko sambela kaka, kuna pe bazo continuer ko sambela, alors maintenant po basilisa bango, balobi non photo retirer bango personnalité juridique. Je sais de quoi je parle et bato bayebi yango bazali kuna. Sokoto intervenant kite. Ne ba retirer yango tout ba soyedi wana bakeko sala réunion na bango autour ya Joseph Kabila. Ah non, voilà, so tiki bango mubulu eko bima awa pouvoir eko kende, tout ça il faut to retirer yango. Ba bengi ngai. Batuni ngai, ba bengi ngai alui boza wapi na lubi na zai sika boy yaka awa. Na ke kuna o nazoloba bazana nwana bayebi bazolanda yango. Reno bazalaki nango bakati yango. Alwi bo kende repos. Bozonga na ba 13h. Ngazalaki na ville na komi kuna na somi bakosi na late parce que omoni kuna na Kisasa avant okene na ba konzi bazali foza la cravate tout ça. D'abord avant na kede mutumoka beinga lubinanga vie oza wapi ngame non nazana ngana ville abi babomi yo ngame poni ngame bayibisi mutumoka benga yo. Ayibisa yo oya. Bon? Puna nini oya ko yuko ngo kaka awa parce que moyena peso ba détail exact. Après mutu mususu abengi ngai alobi yaka awa ngana ke mukonzi na bango abengi ngai abi yaka oza wapi ngai na za bona ke. Nakomi atuninga kaka mutuna moko. Est-ce que soki ba retirer personnalité juridique ya église kimbangiste mubulu ekobima? Est-ce que ce que va retirer yango te? Est-ce que mon boulot est kobima? Dans tous les deux cas, rien. Pour retirer yango, wana kuto mon boulot est kobima makasi. Mais ce qui botiki bango, nenge bazana bango kukabona, nenge batuno balingi bakabona. Botika bango? Ah non, parce que balobi ke bakongo babani ko sala ba réunion na bango, po babimisa mon boulot. Donc batu wana balinga kabiso te. Soko to lobby et loko ni nezo swa bango lukula to lobby ke non trop et c'est trop bantu bena vutu ke mumin toto miao nji est-ce que yo zo yebisa bango ke batika bambongo bayibi bakene na mbongo na bango bakene pa na bango soko to kolia bikedi na bisu na bakongo to lia bikedi na bisu na bakongo parce que biso bikedi na biso wana to kolia to kozwa ngona mabele oto sengaki. Mais pour le moment atato yokani ata transition soki nini toke finalité oya biso toke ne kaka na fédéralisme soki ezate bon soki badingina bango to kabona na biso problème pesa na ngote ata bikeli tokolia otoko kotika baleki na biso na pasite batu ebele o bazoko tanga awa bande ko na biso tango bakuzonga kuna na Kisasa bakino vanda wapi baya ko kuto na Kisasa mabele nyoso bateki bake siko babane ko kene ti kuna na bako mbate non bakine ko tia même so ba limité bakine alors ko tia capitale na kati centre ya Congo eza na mbujima ikuna so na kana ngasuki wapi et ça j'avais dit ça tango lobaki ke biso ba Swahili biso ba Congo tolinga ka ba Swahili te mais bango bali musana bango ko boma batu ba complot ba poison na kala ba makamamba su toza ko yeba ngo penza siko comme institutionnalisé nazana grand frère danga mvibudu lazaki déjà ya nani ya yese avana ya nazalaki awa nazo d'abord tango wazaki ko bela ngana kanisa ku moladi nini mena nazo benga na bengi leki na biso ya mwasi waza kuzwa telefone nazo kuzwa lisusu te ngame tango su bayibi nazongi na nani na mboka tango na keneki sikoyo na Kisasa na lubi nazo benga nazo so na kekuna na kukuta zana si bakati déjà likolo keneki na Inde tout ça na lubi mais pona nini la sœur ayebisa kinga te ko be tango bayoka ke ba okatanga likolo mbala moko asali crise akufa donc azape da mwasi te professeur wada azaki directeur azape da mwasi na mundela akufaka donc atika la kaka sœur da ye mutazaki ko
pour ça, et il était le seul pour aider cette famille-là. Bateli mbasu, bakati elikolo. Natu alobi nanga omoni baswadi bo mimela kibiso. Ninge bastadi nekunayo. Et ça passe. Et ça passe. Mais eloko nini bakolo bananga ite no to lingi yote lunga na yo na lunga na ngai na ko misana nga musunga na zana nga na zana bilanga na ngai awa. Ni baya kubwakela nga mbasu bakata ye likolo. Azolo bananga tala batu bo memela kibiso batu afidele tala ndenge basali ndeko na yo. Et ça passe. Yango wana balinga kabiso te batu na batu bazonga pa na bango. Fédéralisme ezana mpe mabete. Batu na batu basala oya bango. Soki biso bakongo tokolia bikedi tolia kaka bikedi. Souffrance na biso lukula bankaka na biso balobaki ke biso tolingi mabele na biso. Batiki la biso mabele na biso po alali ça nous n'allons pas reculer finish. Musala na bango ba complot na batu kutu oyo ba complot sala bango comploter ba sala ka bango ba complot. Est-ce que c'est normal? C'est ça normal. Parce que batu mususu bazoko kanisa que poto zo lobby biso to komi ba radiko boye to telemi biso ba mkutia mkendo que pona kusala plaisir na non bakende na bango toka bwana kaka toke na fédéralisme batu na batu babungisa mboka na bango. Est-ce que lukula pe dans occasion Mika lukwa zabe mulanda wene ngina yako est-ce que da continue na pesa lisusu exemple mususu pesa exemple tozali awa pesa exemple si ma exemple bongo oya moni azana mutuna koki kotuna na masolobi matonto maluka pana yango na lingi botuna nga mituna nyonso na makamu nyonso nga na zoloba botuna nga beyano na kopesa bino ba explication plus rien ne sera comme avant tokoki kozonga simate mukolo bususu je crois ça fait moi 2 ou 3 ans eleki na vani na ngai awa na yoki téléphone na zu téléphone tumoka bengao vraiment mutasita nazana problème ngame problème nini ngame situation ezali awa cardinal alinga kutana na mokonzi mboka na bengi patu nyonso balobi dossier na bakota ngoti pona kosuka wana na lobi dossier nini alobi bayebisi ngai ke azoko préparer asala mokonzi mboka coup d'état yango wana esali pasi na cardinal biso moko toke topesi conseil amona ye mais batu nyonso to contacter balingi kokota na makambo wana te alo na uti contacter intel ayebisi ngai en tout cas likama ndenge wana muto azaka yake asalaka pa na ye te muto akoko yebisa ye likama wana abengi ngai ayebisi ngai donc ntango azoyebisa ngai likama wana na suki ya mutu ebandi ko vraiment ebandi ko mwanga na mono cardinal est-ce que problème za sérieux alobi en tout cas na yebisi yo mon frère toza bandeko biso na bino bato bandundu na beba Congo toza bandeko il faut salisa biso soko yebani na mutu moko boye comme yo salaka kuna ata olunga me okozala na ba relation tout sanga mete bongo cardinal alobi nini alobi vraiment soko ndimi na kukende epana ye na yebisa ye ke na utiko na zui mutu moko boye tala nenga yebisi ngai boye yebisa ye ke je vais quand même faire quelque chose ake pa cardinal asisi ko yebisa cardinal alobi na ye benga ye opesa ngai sololi na cardinal atuninga so nazana ticket ya kuzonga ngabite nazana ticket na ngai okuzonga quand na yebise mais comme ça ndinga fona se organiser bi vraiment ngai na ndima na salela mboka batu babiloko nyonso wana bakibokonzi sina moni ndenge makambo zaki na conférence nationale na souveraine nazalaka kutu ata na ide wana te tosisi kosolola apesi ngai mutu ya keneki na telefone kuna na yebisi bon nazobenga mutu moko komisa obenga ye atuninga mutu nini na pesi ye koma lobi mais avant kutu na benga ye nde mutu apesi nga conseil na benga yo
ye alingi kokota makambo wana te alobi bon nakoya dans une semaine tozalaka ezaka dimanche wana na ke nazwi nasombe na enfin nake ko réservé après nazongi na mboka nake na Kisasa abi bon bakamango ko ndenge wana ndenge ekoki ko tourner te comme na yebi dossier bien te na ko lekana no pa ya na yebisa nanu ndeko na ngai azaki na ndeko na nga moko boye ndeko na nga wana asalaka na société moko boye aza na société moko boye aza directeur général na ba société ya télécommunication wana na bengi ye pa diom to kutani na ye na expliquer alabi mais mon frère mais yo vraiment ngana ko donc yo ozalaka da yo na posa mwasi na yo na bana te poni yo kote na ba makambo ezali que tu ne sais même pas comment ça peut tourner yo zana eloko te mususu aza mbongo aza mokonzi mususu kuna mais quel est ton problème c'était tala ndenge ba yebisi ngale noko kota makambo wana te tout ça kabite sina ye déjà na kota makambo est-ce que ngana zana kati ya makambo wana ngai na kuloba kaka ayamba ye soka ayambi ye problème na nga kaka ezali ayamba ye ba ekutana ba solola makambo na bango alobi zela na tuna pasteur na ngai pasteur na ye ezalaki papa Olange abimi ake abengi ye ti aye komisa non yebisa yake ne kuna te parce que soka ke kuna 90% bako kanga ye na makambo ba dossier ndenge wana aya yebisi nga bite ngana yebisi yo kula nazoko kende so bakangi ngai yo benga da pese numero ya mwasi na ngai na pese ba numero mibale so bakangi ngai benga batu oyo nake epa professeur moko na yebisi professeur wana ngai telefone se bunga na zaka petsu na numero ya mokonzi te benga ye tala makambo yebisi nga bon ngana ko yebisa ye ke yo moto benga yebisa ye ndenge Kabila ayebisi ye ayebisa ngai ke cardinal alingaka ngai te alingaka ko remplacer ngai te soki dossier wana na ko yamba ye te pourquoi ye asengaka musala te kaka ba intervention ya bato oyo pe basala ka eloko te buta sita zaka buta bongisa micro ozali ko katana tozoko yoka lisusu malamu te ngana lobi na ye ke solo ezaki toko ozali ko katana tozoko yoka yo malamu te esiko olandinga bien nazongela lisusu zongela place wana ekatanaki ekimaki na evite pa bandeko so bayoki bien malamu batu bayoka malamu esika nini ekatanangi tango nakutanaki na ndeko na ngai na hotel ya Diomi ou bien esika nini kaka kabila tango parce que aujourd'hui comme ça pourquoi il m'a comme ça là té bien. Voilà. Na yebisi professeur wana benga yalebi mais yaluka kaka musalate kaka ko intervenir kaka na makambo oyo ya yebi yango bien que cardinal alingaka pouvoir na biso te yaluka ka mutu na biso pourquoi ye alingo d'ailleurs na ko yamba yete sukiza na makambo wana ngana yebisi professeur yebisa ye nazana besoin ye ayamba ngate mais nazana besoin ayamba cardinal parce que ba foyer de tension ezali mabe yango esalaka ke ki pouvoir na yo ozana yango ebandi ozwa ba problème kuna ba problème no yamba ye bo soki problème ezali tuna ye soki zanini kaka ba swahili bango na bango baswani bakamati soki ba importaki minduki soki nini ba yibi minduki na kati ya conteneur baliyo minduki wana eza ye mutabengisi yango alinga sala mukoza muka coup d'état insistance alobi eloko soute alobi mais d'abord alobaki na mais pourquoi ye akoko likapana yo abi mais numéro na yo se bunga mais pourquoi akoko ne zo audience te alobi batu wana ngai na sepelaka ngana bango te po bakoselaka batu makambo oko solane makambo susu tango akosala rapport ndenge mususu donc ngai na lingi nanga kokufa noki te na lingi ba problème te donc je ne veux pas pasi na ngai na kinsona na ngai datikala nango kaka ayamba cardinal nga nazalaki te soki nazalaki bato oyo balingaka mbongo oyo nazoko loba cardinal ayebi
ndeko na ye ka ta auto sisi ko sola na bi ay tout ta on sisi pas professeur da bimi na binga na ebisi je sais que azoko ya jité mais akoyamba ye abisi nga vraiment soka yambiye na ko memeo pa cardinal habité biso ba Congo to lobaka soko salisi mutu poser la récompense te ba koko ba ko pesa récompense. Donc si moi Joseph Sita je suis encore en vie parce que nasalisaka bato nazelaka teke mpo nasalisi mutu wana asalisa ngai soki motema ne esepeli ape salisi ngai soki motema ne esepeli te mais eza problème te nayebisi mutu wana alobi me lukula abondelaki deja mpo na ngai ye cardinal alobi vraiment nzambe asalisa yo lukula ondimi osimplike tozwa solution nzambe akusalisa yo bongo donc mbongo ekosila soki apesi ngai mais oyo asalaki asambeli na ngai asambeleli ngai mais ekosalisa ngai toseki omoni. Donc cela veut dire que bato wana balingaka biso te ngai nazali susu na ntango ya koreflechir te soki moto bana oya koreflechir ngai na makambo wana unitarisme nalobi yo mpe olingaka biso te parce que bokoki kosala ne eloko ti na suka akende koluka bandeko na ye baza na pouvoir yo bane kokufa. Donc français nyonso ozalaki kokoma okomi na yo kinati ya nkutu porter de mallette. Non, ça suffit. Balamu na keno ko porter mallette ya ndeko na ngai na Congo central ke ya mutu mosusu po ndeko na ngai na Congo central ata na porter yango soka salisi nzela na koko ya awa bana bakoli bolukila ngaki bala na ngai na sala kanaki no somba ka banyoko na ngai na ya koteka na kokende na nzela wana. Mais o ezali batu bakosela kabiso ka makambo bakosela kabino makambo asomi mabele na yo akomi wana alingi mabele nyonso bagere o eza kuna na kuna na likoloko beto kuntando tukubaboki dilanga bisi ntando me bazoboma ba chef coutumier ya kuna pona kobungisa ba trace. Donc balingi pe makambo wana oya bango eleka kuna ya pana te liri yene sera comme ava bantu bena vutu kikuna ntizao matono mingi vraiment la lobby mingi na yebite esika ngai makambo ebele ezali mais on a lobby je crois que ekoki monien parce que balobaka makambo mususu ce sont des secrets d'état soko sala na oleka na ba ozamo kodi ya société bien nini makambo nyonso balobaka te mais ogana lobby po batu bayeba ke biso tozalaka ba tribalisme te si taza tribalisme te mais si tala na kambongo te soki za mbongo kaka ngana na malili boyete mais parce que tata na ngai o abota ngai noko ya o ya uti ko loba wana aloba na ngai keba so basala yo po salisa po bomaka te ko fundaka te. Il faut jamais trahir mais bango ba yebisa yo bato bazo yebisa yo ke mwana nsemi aza séparatiste tuna bango eloko nini asala bango o basalelaka bango rapport po baboma ye po soki bazo bapesi yo rapport bapesi yo mudu eyanu lere wana tokose défendre zongisela bango maloba yango wana vraiment je pense que matono mingi na zongisili bino micro oyo azali na mituna ya kutuna atuni. Je ne mettrai pas de gants parce que batuana balingaka biso te toka bona kaka. Mais à la ligne toke na ba état fédéral batuna batu bakene ko tonga pa na bango. Soki na fédéral lere wana toyokani te toke na autonomie. Soko autonomie toyokani te to zui indépendance te. Oh, tout ça bon. Faut totika mboka na biso totika yango na totika la kotika la bana na biso baba na yoko benga na bango baba ndiko teka ono awa sina soma bazaba falsificateur pona bazaba spécialiste pona ko falsifier ba mikana ya cadastre bazaba spécialiste. Donc nakanisi ke to limite baba na okona na boma kuna ou bien na chela kuna ou bien kuna na mwanda kuna okene okuta kuna bato oyo zomona ke bato oyo bakozala awa après babandi koboma
chef de village na biso ko ko empoisonner bango non biso to na culture wana te to lingi li susute sobuto ko vendre sika moko meto que na fédéralisme avoir un président qui règne mais qui ne gouverne pas c'est fini makambo wana vraiment matono mingi na zonge sebino micro o azana mituna atuni matondo ya mingi nakanisi batu nyonso tu bayoki manso mazali koleka na kati na www.radiocongodeto.com poko lelo ezali benda pesa na kanti moko na biso asili koyoka tina batu oyo balingaka biso te toyebi te kasi biso topesaka basomba mapangu topesaka nyonso toyambaka batu nyonso tofandi na bango na yebi te soki ezalaki bango na bamboka na bango tofandela ndenge bafandi na Congo Central na kanisa esi basilasa biso na koboma pote epai na biso bazokosala nyonso na yangwana tokoti na tangwa mituna tokosenga bandeko bakozwa mituna botuna vema mituna kitoko na mokuse bopesa tana mbuta pe aleka na ko limbola na lombango boye tokei mbango epai ya mbuta na biso kia toko nsunda tofandisi ye mingi boye mbuta kia toko nsunda yo oyeba na kobongisa mituna na yo mbuta azali boso na yo topesi yo maloba matondo mingi na yebike na yikoka malamu 565 en tout cas bandeko balandi apesi yenge na bino nyonso bozali kolanda na radio na poko ya lelo o tozali penza bongo en direct ya solo ezali bongo ngai pema mutaki ya toko sunda bosili koyeba ntango nyonso nazali mosika na nzela mosika pena na libanda ya ndako me na parti ya telefone nazali kolanda pe so esekatani mo moke boyebaka ezata mosusu ndenge nazali kotambola awa na kati na pasi nazaleli mbuta sita nalandi nyonso yo olobi wana malamu me balandi bandeko ba bolingo nayebi te mpona bakisaka mwa moke ava na pose nanu question na ngai ntango bazali koloba likambo ya separatisme nayebi te soki bozoba oyo ekoti na bayindo nazoyeba ngo sanse te le mosusu esalaka ngai to esalaka ngai le mondo wana nayebaka te soki eloko ni esalaka biso do esclave oyo bona bomala babaki no you have to free yourself from mental slavery eza mpena yango donc bandeko bosala tolongola nano esclavagisme na motu po ekota na mitu comment ça se fait napesaka kaka ndakisa moko comment ça se fait moyinya ye na ndako na yo akaboli bana na yo bana mosusu bamobenga bango Congo di Angola bana mosusu bamobenga bango Congo Brazza bana mosusu bamobenga bango Congo Kinshasa bana mosusu bamobenga bango Congo Gabon yo komoni ezalaka tata Antoine Polo bana mosusu bakomisi bango komoni ezalaka Antoine Polo donc bana nyonso baza bapolo ale basi bana mosusu komona ye komiono Polo bapesi mosusu moko Polo Mingiedi mosusu abengi ye Polo François mosusu abengi ye Polo Marie mosusu abengi ye Polo soki Jean siko na bango na bapolo Jean Polo Marie Paul André Paul soki nani mais Paul moko abimi wana Paul Elik alobi ke no atete biso tu ba Paul totika na makambo wana tozonga nanu libota na biso nanu moko to wantuka Congo mvila Congo tusalilanga mvila za tuka Congo kazanduko bamuta betu baovo mtsaku mpanzu nzinga tubunda mpandu katuva bundi mpanduko elakisi nini donc nabana ya mtsaku nabana ya mpanzu nabana ya nzinga tosangana liboko tosangisa mayele bitoka bla mayele te et tous les trois clans ont les trois clans fondamentaux et principaux ya bantuka Congo na okoza jamais na tuka okoza jamais tuka Congo sans ozala descendant luvile ya mpanzu untsaku unzinga esala makate alors bambuta baovo ntsaku mpanzu nzinga tubunda mpandu katova bundi mpanduko to sangane sika moko
Alors, si vous avez un mayalo, répétez que l'autre auto, il est pas depuis kala. Toka angona matanga na bakingana, toka angona ba mariage, toka angona bibembe, toka angoto yoka kango bana to botama. Mutu moka explique ka bimission ngo likolo, mutu ko wena ni longia kongo ni makanda ni monda sebi. Akodifia nga tona mikanda et puis albino ba kongo nyonso. Et to antuka kongo za onso no vutukia konzo ako. Tozonga. E Congo etadi kaba sembasinga. Congo eza libanga oboko kabolate. Abi bon répéter ka makambo o ba koko na yo batika kiyo. Mais yo zo préférer ko konyo ko manquer respect à koko na yo pourquoi yo mu Congo. Koko no o ni ko souffrir ce qui bandaka. Ba tika yo maloba ke no unda mpandu ka to babuni mpandu ko. To sangisa mayele metoka baba. To zale sika moko liboke. Poto zali mabele moko. Mutu moko na biso ba Congo asenga ka ntata nzamba pese ki Congo azalaka te. Mutu ba pesa ka conseiller pa nzambe ba azalaka te. Mais bandinga bapesi bango séparatisme ezalaka tango bozali bino nyonso bouti na ba frontière naturelle moko bouti na libota moko ezala kwa na séparatisme pona ngala séparatisme tango emu yombe abengi muzombo oyo za muzombo yoza ndeko na ngato za ngole non c'est séparatiste parce que séparation on est bandaki da 1885 yo musansala ozobenga musingombe o enge kampanya ya miko mais yo nanga to sika monte po yo zangole moi c'est séparatisme mais ceux qui aiment au Congo alobi na aiment luba que noto yo za muluba za mu Congo te oza ndeko na ngai te est-ce que c'est un problème pourquoi est-ce que so ebisi pe na américain tout le monde a ngopé parce que tout ça toujours na ba mitu na biso ça toujours des mitu na biso bouja pourquoi est-ce que président américain président mais slogan makasi président Donald Trump ezalaki ezalaki président slogan na ya makasi ezalaki American first American first American first a répété on a plein de termes que les Américains d'abord les Américains d'abord les Américains d'abord et na monaki français moko talo ba no ayo za séparatiste mari le pena ba kuna les français d'abord bango nyonso zozonga kaka na idéologie kaka ya discours ya mbuta kasavu mbuta zeto ya niveau les droits des premiers occupants cela veut dire et en tout cas Congo d'abord tout le monde le dit sauf les nègres aliénés esclavagisés qui pensent que sur le bisier yoza muswahili no fingi mais so monique que kozala muswahili ofingi yo bolimo za ba Congo mu Congo et français ngena mu Congo dia mu Congo wavo mu Congo so congolais et un Congo, mon Congo. Alors, quand vous voulez qu'il soit les soutés, alors, vous voyez que ça n'a pas Congo, vous voyez que Congo, il ne fallait pas que la langue, il ne fallait pas que la langue, on a été à la biso. Binoté, c'est ça, binoté, vous voyez que parce que aux autres qui soient, ils avaient des gens qui soient les gens qui Congo, au monde amabe. Aux autres qui chilou, parce que la bino za moulou banga za Congo, au monde amabe. Mais ce que la France, français, bisio que nous, yoza moulou banga za français, au monde amabe. Donc, ponga na lobby, donc maloba na ngai ezali ningi, za ngai eza pasi ni, ezali ne motema mabe, parce que bayibi ke soki nga nazali ko loba, bongo, ezali ke aliénation, oh bino mozimbo kota na ba Congo, ezo kota te. Donc, mu Congo, il faut abosa na ki Congo, il faut abosa na kozala Congo, il faut akoma kinati nkutu, alanda, donc, soki mu Congo, yango monaka ezalaka toujours problème, soki mu Congo, mutaki nzala baki yango dernièrement, soko pesi eloko na muswahili oza séparatiste te mais soko pesi na ndeko no mu Congo oza séparatiste mais c'est quoi ezali produit fondation fondamentale ya séparatisme ndi yango wana séparatisme yango wana eza lokola nga na kena kananga kuna na bino yo za mutambuji mai yo za kananga yo mutakananga boza susu buto baso batamboka moko te est-ce que c'est normal est-ce que ça peut être normal? Est-ce que ça peut sérieux peut être normal? À mon avis, c'est normal. Appelle un citoyen français, ça n'a pas France, on n'est pas français. Et le bon a un citoyen français que non, bon, yo sous français. Mais alors ben bon ça dans français dans un acte. Ceux qui sont tous dans le Congo sous soutien, ceux qui Congo peut-être sont dans le langue. Mais c'est pas peut-être sur langue. Bien sûr, parce que je m'appelle autre Sahel. Donc, il y a un peu de Bengani. Vous avez pas la biso de Bengani, parce que bien sûr, biso de non. Où ils allaient l'aliénation pire et simple, c'est l'esclavagisme noir-noir. C'est la colonisation noir-noir. Ça ne peut pas continuer.
Muta mon assez mi séparatisme. Séparatisme, muta de la séparation, ça l'appelle, à ça les jours, à ça le projet de société, où il appelle ce combo l'union d'intimanti. Non, l'union des fédérations de l'Afrique centrale. On devient CAC. Mais quel genre de séparatisme qui prépare encore une union? Mais c'est la contradiction. Ou bien vous avez tellement ou bien vous allez tellement malhonnête que vous avez le coup d'œil à vous savoir dans tes bolingo sakana na batu. Maintenant vous manipuler batabelo au moins comme ça éviter. Mais quand quelqu'un dit l'union, on n'a pas besoin de dictionnaire. On n'a pas besoin de dictionnaire. Quand on dit fédéralisme, mais fédéralisme c'est l'union. L'union c'est le fédéralisme c'est l'union. C'est l'union. Vous comprenez? Par Congo, tout ça là toujours. Même le mot bundu. Bundu, ça veut dire quoi? Bundu, la question, on doit avoir bundu diamayala. Mais le mot bundu, c'est quoi? Le mot wanaga, bundu, la question. Bundu, ça va multiple sens. Bundu, la question, assemblée. Bundu, la question, fédération. Bundu, la question, l'union. Bundu, la question, sangana. Quand on a le côté de la vision, ça déjà mot où la question unifié. Mais on unifie banani. Unification liboso dali bana nda kuna yo. Bana nda kuna yo. Ce qui donne yo ko unifier bana nda kuna yo te. Comment se prétendre que yo unifier bana baninga? C'est quelle base? C'est quelle base d'exemple yo ko pesa baninga on va notre unifier unification dans l'Arabie pour parce que mais bon tout ça mais ce unification dans l'Arabie bon pas na bilo ba Congo pas de boss unifier na mté d'abord. Bakongo musu aboira bino na Gabon, musu aboira bino na Angola, musu aboira bino na Brazzaville. Boko signifier mukoni bo ko benga kasikoyo. Boko ende kuna na Bangala bo sawango no, bo signifier ba ndeko na Centrafrique. Bo signifier ndeko na Congo Brazzaville. Parce que Bangala pi bazako kabo. Akabola bango pe. Mais ceux qui montent à l'habitude ça la union, vous appelez ça séparatisme. Mais tant que vous avez pouvoir, le ministre, Bino, la continuation, Bino, beaucoup de Congo central, beaucoup engagé, beaucoup de 200 quelques personnes vont ministère de Congo central afin que Congo de travailler sur ça, sur mon salaire, sur qui a je ne sais même pas, pour quel projet, quel genre de projet de société. Et vous parlez, vous avez ceux qui modernité, ceux qui va bien comme un slogan, ils ont vie sans contenu. Mais Mbouta Sita. Dernièrement, yo outi na Afdel. Tant outi na Afdel, on l'a dit dernièrement na radio que presque 90% bakadogo boya na bango bazonga kuna na Katanga. Balingata ba imiter bango sika mususu. Raison balingata imiter bango sika mususu. Pourquoi? Explication pourquoi balingata ba imiter ba soda wana ba imiter bango côté mususu et puis explication pourquoi bazonga bango no na Katanga. Balingata ko sala nini? Parce que ceux qui a solo bazali ba unificateur. Ndenge ni nazo ko comprendre mais quand on pense na poker na molai pona nini ba décida ki bazonga kuna bango bazali ba séparatiste te bango balinga colonie ya Congo belge tellement que tant roi Paul tant na Bismarck ba vana na Allemagne basaki conférence de Berlin en tout cas ba Swahili bazaki na kati balo bazaki na kati bango ba pesa ki accord na bango alors de ba Congo bazolo ba keno ba Congo basangana to ça union déjà il a mabé parce que bazolo sa projet na bango ba soda wana sikoyo. Pourquoi on va dire que pour nani? Quelles étaient les raisons? Parce que regardez pour quel motif? Unitariste. Maintenant, nous avons une réponse par là. Matono mingi représentant na biso sala musala na yo au sensibiliser ba Congo ba yebake plus rien ne sera comme avant katule nikala dia kabineti yankutuko l'union fait la force mike membwa leki lava mosi sika mana ba mosi na utuko yebisa yoke bakatange babenge ngai tango balandi na lobby oyo na lobaki oyo lobby wana ba lobby ngai nazali source ya misère na bango ngai Joseph Sitantsoni Zeno parce que to pesa ba conseil ya mabe il fallait bazwa déjà indépendance na bango bango basala memo Joseph Kabila pesa bango indépendance avant basala memo wana tango Laurent Désiré Kabila akufi 90% ya bakadogo ya basoda formé bazonga na katanga po eza armée na bango pona bango baza déjà
baza déjà na armée na bango, baza na chef d'état-major général na bango, azali. Toko cité me bango moko ba yebi, onga na yebi. Po ba yebi sanga ya ba, ce n'est pas que ba yebi sanga yango, non, ngana tuni me oh. Mais ba petit auto zalaki na bango awa nazo mona bango te be bakena abi de petit. Ayebi singa mutasita bino bozoko lala bino bakongo musana bino bon comprendre ka biso de to si to bandi déjà tous on a besoin d'indépendance. Bazonga bango nyonso kuna po baza déjà na armée na bango yango wana tangu makambo wana meme ngai moko Joseph Sita na s'impliquaki ona sulisaki yango to yo kopesa nga mutuna na yanola esika wana. Joseph Kabila aleka na parlement les deux chambres pour na koloba les démons de division ils vont me rencontrer sur leur chemin. Ayebisilaki bango alobaki na bango na biso enfin dagai parce que les rois peut-être mais na biso na bango donc bango bakadogo nyoso nga na yebisa yo ke bakatange 90% oya bakadogo wana formé bazonga kuna. D'ailleurs boyoka kango bakeneki na lupango sungulu pakatani ba kuti basoda kuna ba arme kuna to ezande bakadogo oyo to kenaka na bango na cadre afidèle wana tangu musée Laurent Désiré ka akufi bazongi na bango balobi bo mena bino bozonga après al to tenga indépendance. Donc bango papa na bango déjà qu'on se préparer. Et yango wana ne vous étonnez pas que le loyo ce qui surtout télémele yango te ndenge batu muso bazo kanisa ke un tel sungulu pakatani à cause du pouvoir. Si un Katangé prend le pouvoir, soyez sûr et certain que à cause déclarer que les Katangé comme indépendants. Yango na lobaka na bango me. Si botika ko boma biso, botika ko kosila biso bakamu. Botika ko boma biso, botika ko kosila biso bakamu, botika pe ko kosila mwana nsemi makambo. Otuko expliquer yango très bien. Hein? Bango bazo déjà ko se prépare. Po bango si basala memo batinda. Batinda partout na Joseph Kabila kakate. So ok awa na pas na royal na palais royal. Okomona ba trace. So ok na Angleterre kuna. Eza kuna ok oya na oni ezali oya batinda partout. Bazo Kabila pesa bango indépendance. Et ça ce ne sont pas les blancs. Hein? Parce que ma beya batu muindo biso tokoma kaka mikabaka munyoso kaka mindele kokosi na bango makamu. Tokosi la kaba mindele makamu ebele pour rien. Il y a des fois. Comment on dit? Pour rien, il y a des fois. Ezabi mundele a profita kana ye kaka tangu ba muni batie yo na position moko ya bien ya kibokonzi okomona ndenge makambo ezoleka na nani na Zimbabwe wana ba mindele bako soutenir muto bako tia mais pour le moment on vous laisse faire soko zana ba relation ba peso ba moyen mais soko po ye bani na yo pete soko zuda yo bango bako ya ko soutenir yo bako ya na bango après le lendemain batu mwini babane ko loba c'est le blanc qui l'a mis là-bas c'est le nazo yebisa yo ke eza bongo eza ndenge wana moni o aliyebi le contraire ako ya ko yebisa ngai pe aleka alobi no makambo muta alobi eza naza na kati ya Belgique awa na kopesa yo exemple moko avant Joseph Kabila a prêté serment ba invité batu nyonso Louis Michel Azola Dangai, si je ne sais pas si je dois dire ça en français, il est arrivé à l'aéroport Bakangiye. Parce que le rapport na bango balobi non baza contacté na ye ba paratisite déjà bakomi na Brazzaville awa bakoyebisa ye soki Joseph ako démissionné bakobando belge bako kata na gamu wana baya ko sala coup d'état. Asalaka 2 heures du temps dans cet aéroport.
Et moi, j'étais contacté les Rwanda nazaki na musala batuninga mais yo vraiment mais oh non tozo luka Louis Michel azomona na te. Ambassadeur atoki mais omoni kaka mundele soki azana problème ne miso komaka rouge. To bengi batu peut-être na cause la parmi batu oyo balobaki non bakotisi yete ngape na yebaki na ngate ponini bakotisa ki yete c'est par après baye ko yebisa biso o ngana lobi ke basala ki rapport na bango ke no soka ki yekuda ye batina ki mission na roi aya ko yebisa ke ya cause la chef de l'état te pona nina lobi yango biso moko ba congolais surtout biso ba Congo central to kamata ba responsabilité na biso ba mindele ba ko ya ko soutenir biso kaka après so biso to jui ba ko ya da bango bato bakosi la kamakambo babide bakatage basalaki memo est-ce que babindele bato yebisaki bango metangu Joseph Kabila a prêté serment bato nyonso balobaka dada oh Louis Michel mutatiaki yewada tout ça mais c'est faux bango ba profitaka da bango na faiblesse ya mukonzo azawana na tango azawana baye wana tout ça alors biso to sala boye to simba pouvoir na yo to soutenir yo biloko nyonso za dango yo peso ko zali faible umibwaki na maboko da bango ale ba profiter da bango ndenge siko babane ko teka mboka nyonso bango ba profiter da bango na faiblesse da bango parce que bango bakatange ba mona ka muzungu mundele oya lobi ezaka yango wana donc moi je pense que oyo mutuna no utuko tunanga wana bakadogo nyonso wana oyo bazoka na katanga baza éparpillé te baza contrôler na bango parce que bango bazela kangunga na bango ebeta pour que l'état katanga ezala programme c'est tout bisone bango kutu bazala basoda oya bango moko basala memo buba pesa bango indépendance balobela ka bango te kaka mwana nsemi aza séparatiste yawa l'union de Tibansi professeur Wamada Wama lobaki bede mi utu ko expliquer yango très bien c'est ça ndenge wana bundu dia mayala bundu la kisinini ensemble union yango wana professeur Wama lobaki ezali organisation politique de l'union des fédérales en République démocratique du Congo et en Afrique. Mais et là, kaka mwana nsema ngoye aza séparatiste dani. Donc, tozoko loba yango polele na pesio, je ne sais pas ce qui na répondre yo, bakadogo wana nyonso bazonga kuna bapanza bangote, ils sont entretenus. D'ailleurs boyoka kango bakeneke na lupangu ya mutu moko boye bakuti basoda kun ezalaka ya solo bango wana si bazongisa bango bazelaka so bazuka ka indépendance na bango baza déjà na ba équipement na bango baza déjà bien organisé sur le plan armé sur le plan administratif pe baza déjà armé parce que organisé parce que balingaka jamais bikolo mususu et que ne mingi boyo ba responsabilité na ba province na bango te kaka oya biso pour ba coloniser biso utuko lo bango colonisation ezali kaka teke ezaka mupaya non qui nous amène chez nous les gens qui n'ont rien à voir avec chez nous parce que coloniser biso tina katia bake bakomi ko lo swahili or beto swahili kioko yebang tokalaka bisindano yango wana réveillez-vous nkosi mbakala na nkosi nkendo bwa buba foti buta bana kalavo même beto ngatu beno nkosi zozite zoza zingi luna sala kabaleni kuluyala ko luzibula mesomeno luzibula makutumeno lukala yenzailulu lukala yembakusulu pour ne pas se laisser faire na mutu oyo azopesa kayo kamwa ba miete wane ba miete bazopesa bino ba peso ba miete o tekinde kona yo pona ba miete pona yo ba miete ba pesi yo o tekinde kona yo. Non, finish bango baza organisé, biso pe batika biso to se organisé, beton toto lomba, ba umbongo ba funu. C'était bien dit na lettre ya Bikebi o ya tinaka na roi que non, ce qui par exemple après 10 ans toyokani na biso te, biso to jou indépendance na biso. 10 ans c'est legate, to comme suki ba 50 ans suki 57e oyo année toza nango tozo yokana te tala oyo zo leka kuna. Oyo biso na bakoko poto yokana ezoka tamingi te. So tozana ba problème
quand nous avons nos problèmes à nous, entre nous, toyokanaka. Comment moi n'enseigne à quoi que la tribalisme, muto a commis en bien royaume de Timansi, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Congo ya Brazza ya nani ya Angola, na Congo bazakuna na nani na Gabon. Alors, qui tribalisme o bango ba mona kayezani, qui séparatisme ngo binonde soko to bundi esika moko. Tango boko kene ko désigner batu na ba poste tout ça bozo tiaka ka bande ko na bino wana ezaki séparatiste te mutu bo moni ne pasi yo komi esika obali dana d'abord kene ko luka ndeko na yo mais français nde ba mususu ba komba mais tango ko komba pona okabula ba poste mais on azo yibisa yo c'est ce qui s'était passé même na ba élection. Nanjili kuna oyo bourgmestre batia kuna est-ce que azaki na bakamati bavwa na parti o soit disant o azali président soki ya assemblée soki ya nini wana bakamati bavwa ya ndeko na biso wana bapesi ndeko na bango a gouverner biso di boyebi yango très bien que vraiment c'est la masina soko za vraiment mutabandu nute na masina ko leka te Kimba Tseke n'en parle même pas. Njul, c'est les Bakongo. Kimba Tseke, c'est les Bakongo. Makala, Soko Kekune, les Bakongo, c'est les Mbao, les Abanta. Mais quand tu arrives là-bas, Babourgoumès, les Soki Baguta Wapi, Batia Bagokuna Banoma Bango. Trop, et c'est trop. Hein? Tout limité. Et Binou Bozoko s'est organisé déjà sur le plan armé. Sur le plan administratif, Balingaka jamais responsable Moussoussou est-ce que yo penda ozolo ba yo bakoko nommé yo même PDG kuna na jekamine même na Mbujimai nanani na miba bako nommé yo te même mo continent bango ou azawana président de la République Joseph Kabila faut basa la biso rapport tension ko yambaka mutu wana te parce que ba Congo bazalaka bazalaka honnête te ba Congo bazalaka ba hypocrite. Ce que je te dis ce n'est pas non, non, je lis les rapports. Exact que oh non, non. Oh naebi que soba kangingai batuningai nani peut-être bako bomangai mais soki balo sambi singai nani na lobi intel mutalobaki nanga ngo alobaki yango pe na intel. Balinga kabiso te donc on n'a plus le temps ya ko tala ko fansoni ko mona passie. Biso to komi déjà après-midi. Biso to komi ba kulutu na biso. Ukolo mususu na ebisaki professeur Nkanza Thomas makambo o zoko expliquer ngai il fallait okoma ngo biso pe epesa lumière na bandeko. Metango to okoma na page wana un jour to ko limbo la main. Biso tozaba tribalisme te. Nous avons aidé les gens parce que batu mususu babadaki koloba na keka kapa mwana nsemi parce que azande konangai. Est-ce que cardinal na ma situation azalaki na biso nyonso to contrôler pour que makambo bazo kanisa ko kosile makambo ya minduki wa bengi minduki est-ce que azamu Congo? Bato membe bandeko na ye onga na yebi baboyaki kokota dose wana onga na yebi bandeko na ye moko ya bandulu baboyaki oh no makabwana eta to kota ngote na okufa pam lelo bango bato bakenda kulia bamboko kuna pa na bango donc biso tozala ka batribaliste te Kasavubu alobaki il faut indépendance totale ya biso nyonso mwana nsemi aye alobi royaume de Timansi. Tozala bomoko, royaume, mutu na mutu, azonga, na esika na ye. Comme ça, du moins, par relation commerciale, ezala. Mais eko salama, si tozoko botana, umukongo abali mutu boye, mukuna pe baye ko bala biso. Mais par relation wane ko tikala. Iso to lobi teke soki ngai na ke ko bala, mwasi ya bandundu, bien mwasi soki ya nani ya kisangani tout ça que to kabwana pa non ban toza awa na poto awa bana na biso bazoko zo ba mindele mais ezamboka na bango te hein parce que tout lingi passe oyo ezoko sala biso culture oyo ba memeli biso ya empoisonnement culture ya kokosi la batu makambo
po balinga yo na mokonzi faut que noko funda mutu oteka mutu po ozwa mbongo e bandi ko se contaminer na bandeko na biso il faut to mettre fait nango il faut to telema na yango binu ba jeune bo telema na yango lukula biso si to telemeli yango bo landa biso bo poe biso parce que o biso to zoko loba wana onga na zo loba c'est que j'ai vécu normalement na ba monsieur ya boye okoki ko citer kombo ya mutu munene ndenge wana te mais poto yebisa batu ke trop et c'est trop oni kokosi la batu soko za peme na mokonzi kokosi la batu makamute luka mbongo na ndenge soko limbongo sali dossier te ya développement ba plantation ebele ekufa sala projet na yo oyebani na mokonzi asalisa yo apeso mbongo ko bana kinoko kokosi la batu makamu biso ba Congo to lingaka ba Swahili te to sala bango nini. Moi je n'ai jamais eu conflit na ba Swahili mais j'étais obligé de dire na dispositif o ya zalaki nango alobi même ngai na lingi bango te parce que musala na bango ko boma batu biso mokonzi azala muke azala mulayi azala munene azala pa respectaka ye tangu bakangi ngai bamemi ngai na état-major na kishi na bango na état-major tangu général bisengamane azoko sambisa ngai na tuni bango. Est-ce que vous croyez que si ta akui kozala lokola Jonas Mukamba eloko nini mwana nsemi asali oyo bomoniki afiki mokonzi? Ah non, alobaki ke azalaki chauffeur de taxi wana eza outrage au chef de l'État. Nini lisusu o aza étranger vraiment. Mais c'est grave. Mais ngana pesaki bango exemple ya tata na ngai o asali na zala politiquement alobaki na Mobutu monstre wana eza injure. Mais soki mwana nsemi mon général permettait ngana yebi ngana yokaki na ngai yango te yo muto zoko yebisa ngai ki alobaki ki aza taximen o aza étranger aza rwandais yo nde muto zoloba na ngai. Mais balobaka Sassou aza camerounais mais aza na balobaka nani Ado Santos avant ça la ba élection na ye balobaka za Sao Tomé. Est-ce que bato balobaka ngo Ado Santos akanga bango balobaka na ngana zali na boyebi awa po na général mi balé bazala ki wana tuzala na bango awa na nani na Bruxelles awa. Mais tozaki ko loyoka ke il paraît même ancien président français Chirac azaki taxibede na États-Unis. Après bato belé o bazoko gaga da parlement wana ngana yi. Mais tozaki na bango na Belgique tozaki de ko buka ba pobe ba musoba masango tozako yiba kuda tout ça. Est-ce que donc soki buta monaki yo tango tozaki no yiba masango alobi yango. Est-ce que ezako fin nani oyo bazako loba o que Sodome se repose en paix ça ne sert à rien na o ezana ngo masolo. Mais ngana kanisaki ke ono ba yebisi biso ke azana minduki déjà kuna bazo préparer nani tout ça basala coup d'état. Oh no ezali susu makambo ya koloba teke o makambo ya taximen e komi o makambo po aloba ke aza Rwanda mais o mususu nani colonel moko azaki o alobi ke mokonjamboka biso toyebi ke mokonjamboka kombo na eza Joseph Kabila Kabange mais ye azoloba o Joseph Kabila Hippolyte Kanambe sokininga. Oh, mais ngai babenga kanga Joseph na pisi bango exemple ngai naza awa ya tosali rassemblement munene na Bruxelles wana ya quelqu'un qui se mettait debout là-bas pour me dire ah mais nenge nini muto oyo biso ngana yebi aza ko sala kisi ya bal à cause de la présidente de biso mais ngana lobaki na nini na yebisi bango ngana lobaki na nini mais oui parce que naza muto mwindo. Mais soki nazaki sénégalais ne bobengi ngai naza marabu ne soki nazalaki mundele bobengi ngai naza savant mais wana eza banani ya bakoko na ngai na yebi yango muto aza na problème na salisi ye est-ce que eza mabe est-ce que ba taxi na yebisi bango ke naza na grand frère nanga moko aza licencié aza na Belgique kuna aza taximan bon ye vraiment mon ancien malobaki ke ba taximan baza mayele te parce que je me disais je n'ai rien à craindre le kurasi bakangi ngai boye. Bon, mutu moko pete ayebi ke nako ya kuna leru wana na zoka ta ide moko te da yebi sa mutu panga na zalaki ke
nazoke ne bo sauf mutu moko yebaki bon na ebisa yeso nazongite yo moko yebi tout ça mais omoni des gens là ils sont dangereux batuan ils sont dangereux Mobutu kutu balobaki na ye aza monstre ese akangaki Kisekedi tango balobi na ye bongo mwana nsemi alobi o selon pe alobaki selon ningi yo zoko loba oh il paraît na minga pe na lobi il paraît yonde mutozo lobango il paraît mais est-ce que vraiment wana eza kofinga biso tozana kilitiro wana te donc moi je pense que batuana balingaka biso te donc ils sont là de chercher des petites bêtes na mitu ya bakongo tout ça ou bien na pona bango kaka ba renier ba continuer ko maltraiter biso ti non on en a assez tokene na fédéralisme wana comme ça tokabula mboka ngo batu na batu ba bungisa pa na bango comme ça minati yankutu bazala te ezama walukula batu Équateur ba comme minati yankutu ya bato ba yaki ko botola bango ba beefsteak ole ba mbongo bazalaki na bango nango tango Kabila Laurent Désiré Kabila sale amnistie ole ba kamata mbongo oyo bazwi pa Mobutu pesi bango bakile ko bungisa mandaka batiki mandaka ekufi mandaka ekufi pande ko na biso baluba ba diamanyonso oyo bazaki ko teka mbongo soko bazokini nango wapi soko mina mbujima ye komika mabulu na bangulu beaucoup mais il faut rentrer chez vous pour vraiment construire pour que nenge matata la kisibino ayibi mbongo akeko construire pas d'ailleurs. C'est très important. Comme ça du moins batu na batu ba construire pas na bango. Bolo bakabiso ba Kongo toza muke Kabila pe mandane sili c'est vrai oyo balobaki na ngai likamute mais boke de pas na bino. Mutu na mutazonga pa na ye. Donc je crois que na suki esika wana que nengo tinina mutuna na limbuli yango limbisa ngai na koti na page mosusu parce que mutuna wana nde ebendi basu question wana basu explication wana pona pesa ngo très bien basoda oyo nyonso ya Kadogo bazonga ezali armée ya bakatange ezali kuna eza armée na bango batu nyonso baza ba responsable politique bazala na Kisasa bazala oyo bazoko tamula oyo pe bazakuna bayibike bango baza déjà na armée na bango tango wana tolobi to que ne pe na fédéralisme biso peut bada ko bongama comme ça chaque province se prépare pour ça c'est tout à la ligne na matono mingi bolimi sangana zongi silibino maloba matondo ya mingi na kanisi commentaire zate ezali clair batone so basil kolanda mbutaka toko est-ce que o comprendre sokoza ne loko okoki kobakisa toleka pande komususu amokusema matondo mingi pena na biyano kitoko oyo mutu sili kopesa biso na kati na poko lelo concernant arbe wana bakongo lusikama bantuka Kongo lusikama mudia mutangu zinfuene lendi kala diaka kinati nkutuko bato bakongo tangu zifuene bika salela peve za mike mambwa leke kumosi tusika mena kumosi mukongo nyonso wao yana makamuna ya pamba onga ye etive mono ene mwana semi yandi mtoto mulombanga azobunila mabele oyo kotila oyo kokutamu la taxi na yo oyo kenotongila ndaku na yo oyo kenotongila flat na yo do mukongo nyonso oya kota na BDMT parce que ngaye ba raison azana yeka donc il faut na dia muntu bujengi parce que tala baninga nivu bakomba comme tina armée na bango et bino kaka yende mwana semie ya loiboy yende mwana semie kizolanga yesuko yende mwana semie buko yeki ba chinois mauche tuko balingaka yesu te yango shine kiti aboyaka yesu shine komi wapi yene mwana semie alinga yene mwana semie kutu tolinga te parce que ya lingaka baluba te nazana mosi nanga muluba na lingine mwana semie te mais n'importe quoi mwana semie mwana na ye ya liboso mubali na ye muluba. Mais qu'est-ce que vous voulez dire par yene mwana semie alingaka bakingandi te n'importe quoi ba raison moko ba Kongo nyonso to masalela mika peve za mike mambwa leke la kumosi
lusika mena kumosi eza le seul moyen oyo tokosala ke état na biso ezala na force eza le seul moyen oyo ke mabele na biso ezala garantie ntango yo ozoya na projet na kotonga ndako na yo mabele eza ntango oza na projet kotonga autoroute mabele eza ntango oza na projet ya kosala bilanga mabele eza ntango oza na projet ya kosala babisi ya kosala kompagnie ya batransport ya babisi mabele eza babisi oyo otamba na mabele ntango oza na ngulu na yo ya kosala so kompagnie ya mai mabele eza oza na projet na yo ya kobokola bangulu mabele eza nyonso oyo oza nango ntoto eza implicite important ebundu dia mayala ntoto bankulu zetu munwani na c'est tout bundu dia mayala ntoto wa bankulu zetu tozolandela tozobundela mabele mosusu te tozobundela mabele mosusu te yango tobengi yango bundu dia mayala parce que ezali l'union parce que en langue Congo bundu était mon multisens et Congo ça a plusieurs significations. Comme ça signifie l'union, la fédération, l'association, le parti, la constellation, l'assemblée, etc., etc., etc. Alors, pourquoi il y a un Congo, sur le Bundu, paniqué? Mais il y a une cata vraiment. Il va la rater. Il va la rater. Bon, il y a Antonio, c'est parce que na bango, na bango, salambo kapena na Amazon, mbuta zeto, mbuta kasavubu. C'est quoi? C'est quoi? Mangamoni ya sala. Parce que c'est dépendance. C'est dépendance. On n'est même pas donc pas même pas. Ma génération les bazo ba souté. Natala que mission mo les gars na radio na Congo mais je pense que bazo retourne na premier présent na bazo na bana ba stang ba c'est nini so yi ba c'est zaka mission mo les gars ba so que mission bazo ba so ngeni mission mo boy. Ça na ba télévision ka ko. Bato na bana ya sisi soki diplôme d'état bango wana soki président premier président comme nous allaki nani ya bango ndevo o nani o Lumumba o mususu oyo o Kingandi donc sur 100 personnes soki 2 personnes ga soki 3 personnes ba répondre Kassavo pona nini ezali parce que ba konzi bazana pouvoir ba ebi komba Kassavo te mais ba parce ba konzi bazana pouvoir ba ebi komba ba ebi histoire te mais allez parce que mindela pekisa bango nani yango azo pekisa biso ba Congo kona ata kombo ya mutu ya nkulu na biso ya kufi na ye asali musala kitoko afesi mboka indépendance ami bato nyonso mais kombo na ye komangamba bako sala yango lokola kombo ya Kasavu lokola ya musée Laurent mutu ta yeka kutu siko Laurent Désiré Kabila monument Kingandi soki babiloko ni héros national c'est cela vous savez Lusikama Bonsoir, Radio